à l'écoute, exprimez-vous en toute liberté. Bande Kobalandi Mbote, Pe Matondo, ya kosa la confiance, l'émission à l'écoute, au Misana Kolanda, Nabitano Kizala, Ibanda, à travers le monde, l'internet. Vous avez les Sengo, ya Kobet, et sous ma solo en Boka, notamment l'actualité politique. Vous avez Kobo Sanatek, vendredi 15 mars, mon équipe. Ma konami yaba sénateur, Routi Kolengi Lama, on a 24 provinces, je crois. Et à Congo démocratique, qui est un peu plus petit, et Zalaki Bongo, pour le bureau définitif, il y a l'assemblée provinciale. Donc, on tourne autour de l'actualité, FCC cache et cohabitation à Bongo. Et pour Zalaki, est-ce que Mboulamata Yassika, Tokozoa, à Congo, parce que Tokozena, vous voyez, il tombe pour la mienne, premier ministre, nous sommes en train de faire intérêt à Congolais, tu peux les trouver en revenu. Na kobeta masolonyo soana, ou bien Biso Ezali Bongo, secrétaire général, il y a MSR, professeur assistant na Université Pédagogique Nationale, IPEN, Raphaël Mbougou, Yende Tokobeta Naï Masolo Mbouka. Une fois de plus, vous voyez Madame Nabino, Peto PC Mbote, Mbote Forceur, Mbote. Mbote na balandi banso ya télévision na bino, mbote na bana Congo banso, et pas biso bazwami. Voilà, na ebi ke ozalaka plus attaché na casquette non ya politique et secrétaire général. Mais tout de suite, na kobana émission, na moni on a un signe, ya photo Joseph Kabila na costume, c'est-à-dire que Kabila voulait bien noter. Tozali na. Na ba conviction mutu na mutu. Ngai Raphaël Luloulou, naza secrétaire général adjoint ya MSR. MSR est un parti politique ya Joseph Kabila. Parti politique ya FCC. Na zali ko kolobete Naza na conviction na ngai que Joseph Kabila aza leader na ngai, chef politique na ngai, autorité morale ya FCC. Na mesana utakala, utabambula, kotia elembo na ye na veste na ngai, na elamba na ngai. Na kanisi atako Azali sous président de la République, Azali tout de même autorité morale nangai, autorité morale nangai, et koloba leader politique nangai. Nakoki ko lobatete pour Azali sous président de la République, natika. Ko la kisate na mutema na ngai ngai na za na conviction enate azali mokonzi na ngai azali model na ngai talatina tile lolo ye nazali kotia insigne wana na elamba oui. Oui. Alors que Batmingi va comprendre que Kabila Nathan Saliwana a soumis Congolais peut-être ni les ont motivés rapprochement en a puis assurance aux anamots toujours bien que Azasou n'a pas compris. Oui, bien Batmingi tant mususu ba baibi Joseph Kabila malamute Batmingi c'est à tort ba juge Akaye de l'extérieur de loi. La musique. Menga liboso na bandaki kosala na kondo mze Laurent Désiré Kabila. Nde esika na bandi politique na ngai. Na yeko mona te Joseph Kabila elenge tango akotaki na bokonzi kokamba mboka ayebaki na kopesa kotia bolenge boye bonso na mboka Congo ayebaki na komi pesa na mboka Congo na kosalela ka Congo
azala ki elenge akoka ki kotika pona kosala makambo mususu lokola elenge nyonso na kati na mboka na biso kasi asakrifia ki bolenge boye eloko mususu ya nayaki komona epa na ye bolingo ya Congo alingi Congo mingi na yango azalaki komipesa ya solo te kokoso ezali to ezalaki na tango oyo ezalaki na bokonzi kokoso ezalaki makambo mingi mazalaki kosalema lolenge population ezalaki kolinga te to ezalaki kozela te po Joseph Kabila ezalaki na baguette magique te Joseph Kabila ezalaki obe mutu aza kosenga na bakambi mususu na bandeko mususu mutu na posto azalaki na esika azalaki kosalela mboka asala asangisa mayele po te banso mboka Congo ekende liboso kasi ata kolobi bato bazalaki koloba asalelaki bakongole eloko te toboyi te wana eza vision na bango kasi eza na bato mosusu bamonaki te Joseph Kabila asaleli Congo makambo mingi ya malamu biso pe tomoni lokola biso boye tomoni Joseph Kabila asalelaki Congo makambo mingi ya malamu nakanisi na ntango oyo yo lokola mopanzi sango okoki kotala likambo moko na moko esika nini mboka ezalaki na lelo loye esika wapi Joseph Kabila atiki tokoki koloba te asalaki mboka Congo makambo ya malamu asalelaki pe bakongole makambo ya malamu kasi toyebi ete fanatisme eleki mingi na bato akoloba kaka sans koluka afungola misu sans koluka bapreuve kolobaka kaka mpo bato bayoka te alobaki asalelaki biso nini asalaki nini mpona mboka ya Congo biso toyebi te asalaki makambo nzike ya malamu ya kitoko oyo tokomona mpo toyebi ezalaka bongo na mikolo mikoya na bambula ekoya nde tokomona Joseph Kabila asalelaki Congo kati na asali ezali mpe victoire écrasante ya FCC parce que nauti koloba na introduction na ngai awa ke lobby mon équipe toi samedi vendredi ezalaki mapona mba sénateur na 108 sénateur toza na bango FCC eza na ba 90 yango nde misala malamu o bozali koherite ndakisa ya malamu ezali oyo Joseph Kabila asali na kopesa obe moko alobaki te akobrige 3e mandat te akotosa mobeko likonzi atosaki oyo alobaki asali yango Joseph Kabila asali yango mpona na intere na ye mei te asali yango mpona bolamu ya mboka ya Congo alongoli chapeau akamati Joseph Kabila alongoli chapeau mais atiki bilamba nyonso nzoto na ba costume na ba chaussette na ba chaussure toboyi te oyebi na mboka na biso Congo tozala bino casquette oyebi na mboka na biso Congo bato balobaka mingi kasi na baye bato baza na bwanya soki botali malamu eloko Joseph Kabila asali na mboka Congo RDC etikala kosalema na Afrike te to misika misusu na monde te nakokoma na victoire écrasante wana kasi toloba te alingi mboka Congo alakisi te alingi kimia ezala mapona mimaleka malamu oyo akolonga aleka tala asali passation civilisée ya pouvoir ya pifo mbala ya yambo na mboka Congo tala likambo ya malamu oyo Joseph Kabila asali oyo eza kotindika biso ba oyo ba Rafael Lulu toloba lelo na fierté nyonso te biso toza nsima Joseph Kabila azali modele na biso kasi victoire écrasante oyo toza nango na atako tolongaki na élection présidentielle te kasi na élection législative na élection législative nationale législative provinciale na sénatoriale
nakanisi bino moko lokola bapazi sango boza komona musala malamu pe kitoko musala ya solo oyo lingomba politika Joseph Kabila na bokambe mia Joseph Kabila esali kanyage tambolite paske toko yoka ke kuna na APK kune zalagi moto lelo pe na ngumba Kinshasa na evite secrétaire général adjoint Raphaël Oulu ce qui omoni mouvement Kinshasa bande pour la biso ba combattant ya UDPS ba kuma moto ba tondi na ba carrefour ya minene pour na réclamer boni boni na UDPS za ki na 12 députés provinciaux ya ville ya Kinshasa ba kogi ko misata sénateur de donc volume ya kanyaka OFCC tamboli bazo banga ba biza mulai est ce qu'on dit oyebi oyebi na lodi ko loba awa na mboka na biso Congo likambo moko ya mabe oyo ezali ko bebisa makambo manso na mboko oyo eza biloba loba kondo lwamba tikala koyemba tubatuba tubatuba ngo eleki na makambo nyonso batubaza koloba te kanyaka ezalaki kasi moko te aza kolakisa tete tala ngai kanyaka bapesaki ngai lifuta yango oyo moto apesaki kanyaka yango eza songolo pakala balakisi yango pete kaka kolobaka kanyaka kanyaka na kopesa na likambo kaka oyo uti koloba ya maponami ya basenateur na mboka Kinshasa oyo lobi bandeko na biso oyo batambwisaka batukutuku batelemi na batomboki toboyi te bakoki kotomboka me bakotombokela nani bakomitombokela bango moko to bakotomboka na parti politique na bango to bakotomboka na bakambi ya parti politique na bango po nini na lokola na assemblée provinciale ya Kinshasa bazali 12 députés provinciaux ya Lingomba UDPS kasi bango me bakoki kopona ata sénateur moko te na yango makelele oyo tobandaki koyoka il dépasse le peuple d'abord, il dépasse slogan oyo, il dépasse le peuple d'abord, il dépasse changement, il dépasse nini. Boni boni changement ngo balakisi yango te. Ba slogan ngo balakisi yango te pona nini. Balingaki kozala balakisa ke bango nde baza ba modèle. Bango nde balakisa ya solo tokokaki kolanda. Lelo toza wapi? Omoni koloba loba mingi. Boni mambelo bakanyage le gars. Tasi na lobi boye. Biso toyebi ke kanyaka ezalaki te po nini oyebi te badepute provinciaux mingi na mboka Congo na bituka iso mingi baponamaki ezali nde badepute provinciaux ya FCC elingi koloba population congolaise bana mboka Congo na baprovince na bituka balingaki ete bakambema na badepute provinciaux ya FCC toyebi te ba député provinciaux nde baponaka ba sénateur boni boni bisika oyo ba député provinciaux oyo bazo pona bango moko baze ebele bakokoka kopona ba sénateur ebele te et ça c'est une question de logique soki ba député provinciaux ya FCC baza mingi elingi koloba te bakopona obe ba sénateur mingi ya FCC tokende na Kasai na Kasai kuna ba député il y a eu des personnes basali boni boni baponi ba sénateur il y a eu des pestés non et bato bakoki koloba organisation na bango moko eza mabe po likamboza awa kolengela maponami ebandi lelote ebandaki utakala bandeko na biso bazalaki kotalela ba scrutin mususu te ba vote na ba poste mususu te bango eloko kaka oyo bazali komona ya kosala a poste ya président de la république président de la république mutu nyonso kaka kotela la poste ya président de la république na bisika te bakoka kopreparer ndenge nini bakozwa ba député nationaux ebele ndenge nini bakozwa ba député provinciaux ebele ndenge nini bakozwa ba sénateur ebele ndenge bakozwa ba gouverneur ba vice gouverneur ebele bango oyo nyonso bazali kotala te bango bazotalela kaka poste ya président de la république tozali komona awa na mboka ya biso Congo esika nyonso koleka président kolongwa
toboy kabila kolongwa biso tozayi koloba ya solo kabila koki kolongwa kasi biso tomilengela na ba poste mususu ba siège mususu ezali ya neti ndakisa na assemblée nationale na sénat na ba assemblée provinciale ezali tala biso tomilengela ki na na ba niveau onyoso wana lelo oyo tozali kobuka ezali mbano ya musala oyo tosalaki babi oyo oyo dribene bien bino FCC parce que dribler na bino yango nde ezolakisa ke bolingi boveriye ozala na pouvoir presque nyonso sauf ya chef de l'état soki boza ebele na ba province bino bokobima certainement ebele ba gouverneur bino na assemblée nationale bino finalement boutiquage exacte, dribbling pe exacte, exande musala ya politique, de to yebi ko sala. Biso na FCC, na bokamemi ya Joseph Kabila, autorité morale la biso, to yebi ko sala musala ya politique. Toza ko lobaka lobaka kaka na balabala te. To yebi musala elakisini to milenge la ki. To uti ko lobana yo awate, makamba mapona mi rezita oyu ebimi lelo eza kaka ya poisa te eza mbano ya musala lolenge tangi toyebaki na kolengela mapona mi na ba scrutin nyonso na ba poste nyonso soki lelo na niveau ya assemblée nationale FCC aza na majorité absolue elingi koloba FCC a préparaki batu ya solo na ba circonscription électorale oyo ba mérita ki confiance ya population et qu'on a fait lolo na assemblée provinciale et li koloba pe ba député provinciaux oyo ya biso ba mérita ki confiance ya population na tango oyo na assemblée nationale toza na majorité absolue na ba assemblée provinciale toza na majorité na ba bureau. Il y a 20 assemblées provinciales sur 24. Tous en aba, président et assemblée provinciale, au bazaba membre de la FCC. Natan Oyo, na députation, na élection sénatoriale. Tous en aba, sénateur. 92 sénateurs, na République démocratique du Congo. Natan Oyo, la Mouka, Azana 6. UDPS, et la Mouka, Azana 6. Cash, Azana 3. Est-ce que l'on dit qu'on a été biso tu y es qui ko milenge la te est-ce que l'on dit qu'on a été nyon soana eza obè fruit ya kanyaka te il y qu'on a été biso tu y es qui na ko milenge la tu y es na ko sala na politique lenge sa et se li kasi ou le lobby te to l'on dit ko zwa ko tika président, la porte à président de la République, au Moussou Tou Verrier. Et ça, c'est mi beko, au Etali Maponami, na mon beko likonzi, le Elobi Bongo, Elobi Nini. Natango Oyo, au Koki Gozaloza, président de la République. Oza président de la République, Kasi, Oza na majorité, na assemblée nationale te eli koloba il y a solo ozali na majorité présidentielle biso ba eto zwaki na élection présidentielle te biso FCC toza na opposition contraste ndeza makasi donc nombre obino pour rappeler en termes ya ba élection provinciale la pré législative nationale na présidence de la république ezo la isalogo la butu na moyi. Est-ce que tu peux faire ça par américain les lots au bas pour singa la venue qui s'est justifié qui est actuel président de la République il y a qu'on y ben dans d'autres dans Joseph Kabila terre parce que parce que nous on va comment dans le coup la ombre à Joseph Kabila et ça dit qu'on démérite ce qui contraste les amakasi boke seni leki ton nombre motango ya ba député na biso eleki mingi les lots le yetoza kola qui s'en a mokili mobimba été FCC et milengela ki na mapona mina tango oyo bandeko na biso mosusu bazali koloba lobakaka kosala kaka ba meeting ba marche
ba ebitete ma pona mi mazali kuya na tango bande kona biso bazaki ko kobuta ba avion ba kei e bipai na bipai ba kei na mboka bapaya kokende kosolola kana ba bakambia ba mboka misusu biso tozaki ko milengela na bituka lolenge kani ma pona mi makosale ma poto iba kuna konganye kasi lelo lo elobi oza fier tozali fier so ata komukili ozozo atemoya emoni mapona bidenge salemi bazali kotelemela bino notamment bauti kopesa bitumbu kala militaire na obemina ku présence à deux national oyo selon bango afavorisaki mibeko oyo emibukiso na mapona mipo eleka malamu e Corneille Nanga président ya cour constitutionnelle pendant kotangaka bakambia ba institution misato wana oza komona te ke mokili yango wana bakomona na biso na bango ke mapona na Congo elekaki kitoko te nakozongela nanu likambo lina kasi yango tika na silisa oyo olobaki liboso te baamerikain soki banani toyokaki lobilobi awa na nairobi na kenya président Macron pe alobi na président Benda Nzoto na na influence à Joseph Kabila toloba bosolo lelo na mboka Congo président ya mboka Congo ezali Félix Tshisekedi. Joseph Kabila ye moko autorité morale na biso ayebisi biso te ye atiki makambo banso na maboko ya Félix po akamba mboka. Joseph Kabila lelo aza sénateur, aza président de la République. Boni boni président de la République et akeneko kangamana sénateur simple. Boni boni lelo président de la République élu aza la sima alandaka président de la République. Ozomona tete ba oyo baza koyebisa na président de la République Félix Tshisekedi Bongo bazande kozanga limemia na président na biso eza malamu te na ye président Félix Tshisekedi na bato nyonso bakongole banso esengeli te batomboka basilika na makambo neti oyo Macron azali koloba na président Tshisekedi lolenge kani président de la République élu oyo alapi ndayi oyo aza na ndingisa nyonso na maboko na ye oyo aza kokamba mboka oyo population elingi te akamba mboka baya koyebisa ye te azali na se ya bokambeni ya mutu oyo aza kaka sénateur elingi kozanga botosi na personne ya président de la République. Na yango naza kokebisa bakongolais na koyebisa président Félix Tshisekedi soki atiki bato balobelaka na ye makambo ya ndenge oyo eza mpona kozanga kotosa ye na kozanga kotosa mboka Congo. Mboka Congo ezali mboka nsomi bakoki koloba bongo te tovandi nye te biso tolobi boye Joseph Kabila aza président de la République te atika bifo nyonso aza pe na memise te na basi aza nango te akozala nango lolenge kani nalobi aza na ye kaka sénateur et puis en tant que sénateur soki akoki kosala eloko moko ekozala nde na lingomba mobimba ya sénat eza ye moko kaka te batika koloba makambo wana ya komonaka elilingi ya Joseph Kabila bipai binso omoni toyebi te azalaki président ya mboka Congo ya solo kasi lelo loye aza président de la République te batika nanu ye nye avanda asala mosala na ye ya sénateur ke batika mikolo nyonso komonaka elilingi ya Joseph Kabila bisika biso awa olobi te bandeko ya UDPS soki bawewa soki banani baza kotambola baza kotumba bapune na mboka baza kobabandi lisusu likambo ya kobuka soki babiloko soki ya koderange kotrouble ordre public wana lisusu bokoloba te moto atindi bango batambola eza Joseph Kabila te ndenge nini bakomona batika apema nanu bakongole mingi bafingi ye sanction américaine olobeli yango te nalobaki ke election ezali bato bakokonsidera yango mpenza te ta bitumbu ekwei babikaniaka etambolaki nanga babeti ye minaku babeti ye président ya cour constitutionnelle babeti ye yo kokumisaka mapona oyebi
ba américain to ba tunini na ebite soki ba ba endo pakistanais et koki kozala même na hein ba botswanais ba koki kopesa etumbu na mtu o balingi kasi bitumbu bazali kopesa eza na tina nini eza na tina ya kobangisa to basala ki enquête nini biso banso to yebite bokoki kopesa mtu etumbu te soki mtu ango bolobi asala ki likambo boye botuni ete yepe aloba bongo botala soki bozana ba preuve ke asala ki boye asala ki boye asala ki boye olingi koloba te ba sanction ana eza ba sanction ya solo ezali kaka pona kolakisa biso te baza ba mindele baza na makasi baza bakoki kobangisa biso po soki tolobi ndeko Aubin Minaku oyo azalaki president ya Assemblée nationale mibeko oyo azwaki ye moko mikangi na bureau na ye to na chambre na ye akamata komi mibeko yango nde mboka mobimba to seni eye kosala ngo na mibeko yango oyo baza koloba kuna na seni atako ba sanctionner nanga nanga za ye moko na seni bato ya ba parti politique ya opposition bazali kuna te omoni te otolobaka na lopoto eza injuste et en plus moto nyonso pona ko condamner ye pona ko sanctionner pona ko pesa ye etumbu la justice euti kaka epa na bango moko mindele esengi te mutu wana bayoka ye batuna ye mpona makambo oyo baza koakuze ye bongo ye moko ayeba koloba na likambo wana soki ya solo asalaki bongo to asalaki bongo te mpo mingimingi ezosuka na nini baobservater bayaki balobi baobservater yango baya banzambe te bande bato te bakoki koloba likambo selon ndenge balingi basepeli na mutu to basepeli na mutu te kasi biso na FCC tolobi toyebi makambo wana te biso toyebi nde tomilengelaki na maponami maponami elekaki malamu oyo premier ministre akouta na groupe majoritaire to parti majoritaire ou regroupement majoritaire au parlement na lelo loye lingomba ya politique o eza na majorité parlementaire eza FCC tala na kotosaka mobeko likozi wana nde biso ba membre ya FCC tolobi premier ministre akouto ben na FCC po eza mobeko likozi nde lobi biso te na bakomo minei bien misato kuna na président de la République po bino ata mutango ba député bozali ata FCC oyebi na likambo ya bakombo na likambo ya bakombo toyebi te na tango wana tobanaki koyebisa na bandeko bopesa kombo misato bopesa kombo misato bango bazalaki koloba obe kombo moko bongo lelo soki biso tolobi tozalaka na kombo moko mabe eza wapi ebino mpe koza koboya mabe nde yango wana te biso tokosala bongo te lelo loye na cash na FCC toza na coalition elingi koloba ke tosangani tokomi esika moko tokosala programme moko mpona bolamu ya peuple congolais donc premier ministre akokuta mpe na UDPS po boza moko est-ce que UDPS eza majoritaire au parlement te lingomba oyo eza majoritaire au parlement ezali FCC tokobongola makambo te nalobi te toza esika moko toza na coalition mpo nini biso tokokende na bango te na sukuma wana bango bazali kosala ka kombo moko omoni sikoyo makambo mabaluki bango bakomi na place na biso biso tokomi na place na bango omoni ndenge mokili yango etambolaka lelo bango bakomi majorité présidentielle biso tokomi opposition mais opposition na biso eza na majorité parlementaire ba terme ya référence ya
coalition bien encore FCC cache Zanini parce que Batuba Golobaka Kaboyoka Nizali, binôme européen bacteur politique, notamment aussi au contournement de ce soir. Mais bacteur, mes références, c'est Zanini. Il y a un des européens qui a battu moins de 2 kilos. Bako Monaka, qui est pouvoir et qui n'a quitté, et Zanango Kaka. Kabila n'est pas parti. Toujours avec ses hommes. Batuba Lingindeko, bazar réaliste, té. Nabiso Nabango, toza en face d'une réalité. Réalité Angoué Zanini. Majorité présidentielle les Ali, c'est-à-dire famille politique il y a président de la République ou à Longa qui n'a pas pour ami les Ali. Majorité parlementaire les Ali n'a pas beaucoup il y a opposition Oyo et Longa qui une élection présidentielle Téline Koloba FCC les Ali en opposition. Car si Tozongi na kaya 1960 MLC Lumumba sur 137 sièges et gagnant qui 41 sièges. Lumumba P en tant qu'informateur a sali makasi a sanganana baninga a parti mususu oyo bazwaki manda mundambu ya ba siège pour ba constituer majorité parlementaire. Kasavu baza majorité parlementaire, kasi Lumumba nde azana majorité parlementaire. Lumumba nde azwaki poste à premier ministre, kasavu bo président. Il y a koloba au parlement, le président de la République aza minorisé. Majorité ezana opposition. Il y a koloba président de la République azana majorité té. Boni boni ako kambamboka. Makambo manso, mibeko manso, ba projet nyonso, ba programme nyonso, et sengele le kana parlement. Boni boni ako kambambo ka ye kwa zana majorité na parlement te. Tala oyo est obligé, président de la République, ya kosala, kosangana. Lingomba moko, oyo tobengi na lopoto, coalition. Coalition oyo, elinko lobate, programme ya gouvernement. Programme oyo tata mokonzi mboka Félix Tshisekedi akokambela na ngomboka eza programme oyo ekondimama na cash na FCC elongo awa tozali susu na likambo ya programme ya cash te po aza na majorité na parlement te eza lisusu te programme ya FCC po biso toza opposition kasi pote makamboma salema pour na bola mon peuple congolais et singeli fusion wana et salema et singeli coalition wana et salema ko banda mois de mars oyo et salema ki no suka ya mandat ya président Félix Tshisekedi suka ya législature oyo tokozala kaka na coalition wana population biso toko ki koloba tete toboyi coalition wana tokolo babongo te ye soka lobi aboy coalition wana akokamba ndenge nini po makambo manso ndenge na uti koloba makoleka na parlement kuna na parlement aza na majorité te omoni te soki aza na intérêt mingi ya kovanda na kati ya coalition wana po makambo matambola malamu po na intérêt ya peuple congolais kasi soki ye aza na majorité na parlement te alobi na boy coalition wana lolenge batu mususu so ba Macron soki banani baza koyebisa ye nte soki yango wana alongwa na coalition wana asala nzela na ye moko ndenge nini akolekisa ta projet moko to programme moko na parlement ekoleka te ozomona bisika oyo difficulté ezali kasi tolobi boye na coalition wana ezali bolingo ya Congo ninge tolobi na lopoto coalition FCC cash c'est la passion du Congo. Est-ce que FCC bo kozala surpris ceux qui par exemple chef de l'État Félix Tshisekedi azumu kano ndabisa ya ko dissoudre le parlement parce que azana na majorité te binonde bokangi partout bo kozala surpris mukano abongo. Nazoyo ka likambo lina kolobama mingi na bato te président akoki ko dissoudre parlement papa eza li pananguba te elingi kolobeza ptt
Il y a président de l'Assemblée nationale, na président de Sénat. Ozomona, na soki ba owana ba so ba lingite ba dissoudre parlement, ba ko dissoudre. Mais kasi soki yemo ko sali proposition wana, to alandi oyo ba to bazolo ba na balabala, te président ko ki ko dissoudre parlement. Mais soki président de l'Assemblée andimité, président de Sénat andimité. Cour constitutionnelle indimité. Ndenge nini président de la République a ko dissoudre le Parlement. Ko dissoudre le Parlement, eza na ba condition na yango. Il faut que la kisete Assemblée nationale na gouvernement eza na crise. Ce qui crise eza te. Ndenge nini ba ko dissoudre le Parlement. Ye président ko la mokaka ka epanae a sukoli mai alati bilamba abimi lelo na dissoudre le Parlement. Et que ça les mabongote. Ce qui batou baza ko kanisate, ba comme ma président de la République, nanzela owana, toza ko yebisa bango lelo, te mobeko likonzi elobi bongote. C'est en cas de crise. Mais ce qui a constaté que crise ezali entre gouvernement et le Parlement, eza crise était entre le président de la République, ce qui n'a parlementé. Crise entre le gouvernement et le parlement. Constitution lobi bongo. Natango nini crise e koza. Soki makambo mazako tambola malamute entre parlement na gouvernement. Kasi soki crise ezate ako dissoudre ndenge nini. Atako crise ezali soki asengi ndingi se ako dissoudre ba président de l'Assemblée nationale, président de la Sénat, cour constitutionnelle, ba yebisete, okoki ko dissoudre te, ako dissoudre te. Et ça pétete. Merci beaucoup, CGA Raphaël Louroulou, tozali ko kende na émission na biso, mais kasi mutuna ezali boni boko réussir la coalition na bino. Pour battre belle bas comme on a car que vous avez la vie non pas si mingi colanda surtout ba position il y a bataille politique il y a différents camps donc réussir ponini biso FCC tolingi mboka Congo tolingi makambo manke ne malamu toyebite tokotosa mokano otozui pour na bolamu ya peuple congolais. Vous avez été surpris, il y a comment on a tata mon congé pour le kozwa mikano makasi notamment kolongola ministre ya urbanisme et habitat. C'est ça? Biso toza surpris te affaire foncière. Oui. Puis mboko kosamba bato FCC. Te biso toza surpris te. To lobi boye. Soki tata mon congé mboka azana ba élément oyo etindiye na pouvoir azana yango ya kosala yango akoki kosala ndenge nini biso tokopekisa to tokozala surpris tokozala surpris te ndenge mpe abimisi ba prisonnier boa surpris ezali malamu kobimisa ba prisonnier mutabandaki kobimisa ba prisonnier ezali Joseph Kabila na kanisi alandinde lokolo ya prédécesseur na ye ya kogracier ba prisonnier politique ba prisonnier politique oyo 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 ba koki kobima kasi na tango oyo ba oyo bazali na basala ba crime de contre l'humanité ba crime oyo de droit commun ndenge nini ye président de la république ata kwaza na volonté akobimisa bango mutu asala ki viol mutaiba ki mbongo aleta abimisaye yango biso tolobaka batu o basala viol baza nzike na ba prison est-ce que baza ba prisonnier politique te eliko lobatete yo po oza acteur politique
osali viol to oyibi misolo na kesi na l'état olingi koloba te oza prisonnier politique. Non, tata mokonzi mboka pe Félix asala mwa distinction na isika owana na kanisi ekozala malamu mingi mpona ye mpona bolamu ya ba congolais biso toboyi te soki abimisi ba prisonnier politique. Nayokaki te ndeko na nga Frank Diongo pe abimi na na ABC Frank Diongo toute ma compassion na sepeli lokola abimi po Frank Diongo azande konangai ata soko kutani na yo tuni azande konangai na sepeli lokola babimisie po na bolamu ya peuple congolais ba prisonnier politique ba kokiko bima kasi bayi basala kimbeba bayi ba peko se corriger o bana ya kas o tozana bokambe mi ya Joseph Kabila. Non, to... FCC Joseph Kabila cache Félix. Oui, il y a FCC, oui. Il y a FCC, il y a Joseph Kabila, na cache ya Félix Tshisekedi, lokola tozana coalition lelo loyé to to sala manso mboka ekambe mana kimia mobulu ezalate ba institution ya mboka oyeuti na maponami esala musala malamu pona bolamu ya peuple congolais na kosenga na bandeko oyo balingi lisusu ko banda makambu ya mobulu batika. Merci. Po esengela kite ba milengela na maponami tango tozalaki ko kosala yango lelolo ye biso banso toza ko subir resulta wana kasi totondi bino botondi na manso nzambe apambola moko na moko bakambi baso ya Congo na kanisi ekozala malamu mingi awa nde tokomi na suka ya manaka ya biso ya lelo totondi botondi secrétaire général adjoint ya MSR le professeur assistant Raphaël Louvoulou puis équipe technique oyo esungaki biso bino ba ebolandi totondi bino botondi oyo alingi aleka émission na biso ezali ya kofungwama mpo na bakongolais nyonso topesa makanisi tobimisa mayele mpo mboka ekende liboso kasi tobuma yango te botikala na kimia tokutani miko ezali koya na invité mosusu. À l'écoute, exprimez-vous en toute liberté.